frère pe l'église baza crédible ba frère belé comportement de l'église motei mokambi koyeba te ebika frère mi pesa ko musala ebika frère mi pesa ko musala nzambe ozana volonté ko selo ko ba futa na fait du mois te foza motei ba ya bongo ba mitika to yena na mutam dans ma côté l'église on va passer la responsabilité belé avec qui c'est banda pour jeune santé Abad Gapuna Moni Ba aussi, avec la modération en français et en anglais, pas du tout on a fait ça c'est Rwanda, c'est ressources modérées comme à Paris à Belgique. Il y a quand tu vas dire ça dit bongo de non pas la vérité. So dans la bango na sima to ba pesa ba responsabilité à réunion ba fille de mon place pour les pays. Quand on ça c'est qui ça comme quand on ça c'est qui ça comme na plus la cravate de la selle baye profit nanga. Comme ça commerçant na cha boutique na coin laisse que batata ba desa ke ena change te boutique na vimba ke na kutala ko sakana te comme ça muibi na arabis era sese ba toni se ke ba budget eye non tete misala ma comment ça ba pesa ko confesse na bi ko bomba mo kamina na sima hein to ça Mingi Bandeko Balandi, chaîne Nabino, chaîne de référence MK TV Pro. Je sais que vous êtes très nombreux Nabanda Nabino pour la vraiment émission Makasi actualité congolaise où ils ont présenté Nabino Bob Bukasa, Bob le terrible, Bob Kalumbo, pourquoi pas Bazabami Nanga Facebook, La Rose Kalumbo. Et je tiens à remercier les boss Madi Kalombo, mon grand frère propre. Donc, le lot émission vraiment Tokoyambela Bino Toli a pété, Pasteur John pour le Solana et Mingi, où il est kati na mabota pe, pourquoi pas na bolingoto na mabala, pour babengi ba foyer, ya biso ya Congo. Na sala constant moko, mingi na ba foyer. La plupart au bâton de Sarandaku, les a famille à moi aussi. Quand si tu as appelé les sous-sous, les Kambukoyo, il y a secret contre secret. Moi, si ce qui a un secret, il y a bomba. Ton mouba la bomba peut secret. Si mouba la ebisi, moi, si secret, il y a consommable, il est facile. Mais quand si ce qui moi, ça bimisi secret, et tout mbarandaku. Et Peli Sakamoto yango lelo to kosola ngona Pasteur John to luka to pindula kati to eba mo sisa ya problème ngo za kanini eloko nini sala ke to koma na niveau wana pe bino ba sœur o bozaka liboso ya église bozoyemba ba intercesseurs ba frère mais bo longola ka bazemi frère bo longoli saka ba sœur bazemi kati na etonga ya nzambe ozumi en plaire mukenza mapesi aussi comme oyemba na église batu tout bapesi yo confiance omoteya omosolola bapesi yo temps ya prédication po oteyaka bamama oteyaka bandeko bapesi yo mwa responsabilité ya jeunesse yo monongo bilanga na yo omotia bazemi bichacha mpe bamama oyo bosurprendaka bapapa papa muluba me obotela ye mwana mongala papa muluba me obotela ye mwana mutetela papa mukongo me obotela ye mwana muswahili bamama wana toyebi bino bosurprendaka bapapa na bandako kasi lelo tokosola ngo na tolia pete bokozala vraiment concentré, restez branchés na chaîne Nabino MK TV Pro. Vous ne serez jamais dessus. Chaîne OE na ba réalité à danger, l'explication est bien et vous allez voir ba actualité congolaise ne marambo gendako. Pour nini ka na famille na kati libala faut famille à moi c'est les kebele pour la nini. Oh. Soye mobali babota ma 10, basi babota ma tam susu 15, au moins 15 on a nyonso na palais. Avant bande on a bino bando vivende. Bando liate. Bando tangate. Toko sola ngona tolia pété. Bino ba mama oyo musala na bino mobali apesi bolingo sale nyonso honoré mais ovanda boboti ne siba na yaye mo mibale
Boboti 10 mukolo na kumona moko. Comme on a sous ces compréhensions na papa na donc papa hôtel mais moi nous andeni. Moi nous ata teti nga collaborer tete moi na yo te. Akokana ondeni. Nenza mbasala makambu tel père tel fils tel mère telle fille. Tout le monde a battu à côté de maman ndumba danger. Azo bala ma par-ci par-là. Au moins ben na nzela no akomba mwana. Donc déjà azana successeur na azo tombola rae. Netinga ba buka sa boida, Gracien buka sa asa déjà ya kotombwama. Là je salue à passant le docteur Boli, papa Gracien. Ndoya mwana ngai ko. Ismaël Boli, ils sont Motema Déborah Boli, Madame Déborah, pourquoi pas Robles Mouscador, Benny Boli, Candide Boli, Docteur Grace Boli, Bana tout à la Candère, je vous salue. Massanara Rodrigue, mon grand frère, propre, Docteur Dani Moubiala, c'est dit qu'à Kocha Moubiala, Massanara Chocho. Toko solo la lelo na litea na toli ya pete makambu oele kaka na ba foyer pe na bandako na biso donc bozala vraiment tala koza pete tala koza pete Roblex Dembo Wama Tamba koza pete président Douche Kapanga koza pete Hans Luzolo mon vieux Mike la duchesse koza pete tala makambo a bien zali Kenzo Tala. Masalanga Irlandais. Destin Kalonji. Tala. Maramboze Belé Tokosola na bino levé Madi Kalombo. Lui c'est mon boss, Madi Kalombo. Les lots Tokosola Marambo Oyo et Salara Keba foyer Batou et kota troublé. Pourquoi ba foyer mingi kota ka trouble ba mariage est belé so aucun na commune au monde ba divorce et les qui na ba mariage est belé c'est 100% au monde benaro 89 divorce on comprend pour etikali mariage pesa rare au monde ba mariage mon boy so une ba jeune ba na trop ba jeune ba kabona trop pour la nuit toyebana ki bizaleli bien tant to balani ozu bandeko nyonso na ndako wo bandeko ya basi biso to koma oboya kozwa ndeko na biso po toyebi ke so na tienne ndeko na la parler vike to kemba na eba ordre na nga olingo chango na mtu na ete po yebi ke fe na nga to kemba na eta lelo koma na makambo ye pa olinga koma lokwa deuxième vice président ya nga to cha bango le cas interdemand na tindelier o vieux problème a petit le kam ko mususu. Pourquoi pas bino pebo gérer bana bande ko na mino bongo. Mais le loto ko solo ngo makasi na toli a pété po tolingi vraiment makambu nyonso eke na ninga logique. Na bi ke bota la biso na bandundu. Na Congo central. Na Grand Kassai. Na Kassai tous les deux Kassai quoi. Nabi ke bota la biso na Ituri, bota la biso na Bunia, bota la biso na Nord Kivu, bota la biso na Beni, bota la biso partout na commune na Kalamu, Makala, Bumbu, Selembao, Kingasani, bana Changu Mobimba, Kimbateke. Pourquoi pas bana Matete Oni Britannique, bana Lemba bozolanda émission oyo vraiment et ça beaucoup sali boso na bino boss boza pété, abonnez-vous massivement na MK TV Pro. La chaîne de référence. Sans plus tarder, je souhaite au Koué à la base. Hein, le réalisateur, je souhaite. Ingénieur Fabien, to Koué à la base. Yatoli a pété, to Kitakuna. To Solanae, to les. Moi, si on a eu une parole, je fais ça à aspect, dans harmonie. Si vous avez été dans le temps, on est plus allé là, nous sommes dans le temps, comme on y a tango kuchama sabu inanda pa ko zelativo sa mariage ako pena ke nona botre pe mwana mo mi baloto misa to abisa le depuis et bini face be o remarquer ako ndima biloko na ya kabila voisin ke bande ko no ba ye balia so i bande ko ne ba ba sali 10 jours pour le saté mais ndeko no mo ka ya saté 2 jours apa ndeko ko mika kaka tu m'as pas la
eza talebe basi mosusu bakotisa badiabo ya kokosela bandeko kazoyibe na ndako nzoka ye te po kaka benganaki omoni mbona ana tikaki afesa bafuyi yango or yangani mobali azoba kondimela mwasi abinani ndeko nepa yango moni mibali ebele babala basi telema bamitika na confiance ya basi sa bakontrole babosa na difficulté ya famille oyo bakolaka nango likolo confiance ya basi bamitika kaka koraisonne na trop tard soki mpe nzambe apermete ebeba mwasi azaka nde boye trop tard donc ozonga na confiance na famille déjà bakoboya yo te mais komi lokola vere oyo ya $100 mais pasuka te ekoyaka esala batricire komi bayango na mai na kopapokala ozanango na silence ke vere ya cher ezwa basilisine bapesa nango mai omwana lokola bakelo poison nde makambo ezanga yango libala nde mozokota omeka kontrole tous les kaka okendaka na mabala bolingo te lokola mwasi alinga kitoko na mitika mobimba po bazosepelane aza na taya aza boyeboyeboye na mitika sala tu ava koma na ndako nokofanda komportema bozongisa ngo na va normal ekoka soki ekoki te olingaka mwasi mais soki okuti nobangaka kitoko ndenge olingi soki olima bene okomona kwa kaka na kati ya libala ntango biselelo kobima komitotala bisiko obalani okutumela wapi ndomoni mibale ebele ata soso matama ezoki ezokita akomi lokola pinati beleze teboka mais soso monana te nde ya mobali vraiment pasteur John okundoleli biso eloko moko boye je suis image vraiment aza satisfait je crois otouche eloko moko profond mwasi nde moto aza lokola gouvernement na gouvernement na ye aza na bato ya noma lokola bandeko na ye wana basika bakofinaa est-ce yango nde gouvernance na ye ekosenga ye akoma loi supérieure ya likolo ya famille ya mobali nalobi mpona bongo te yo olobi mpe mabe nalobi boye libala eza deux camps bakutani po basangana me komiteya na ntango ntango bapesaka accès na frontière ya pays na pays bakoopere bamitikanaka mpona konzema eza teke bazangi kokontrole to na linga te tosaka hiérarchie na yo mwasi fo ebaki mobali oyo alingaka nini epuis yeba kotambwisama malamu na bandeko mobali mpo okanga confiance akumia na libala vrai bandeko mobali mpe ntango baye boyeba kopesa bandeko basi respect bokoma kokontrole nyonso ya ndeko na bino te comme si boza kaka na ye na ndako akomi na faye na ye na mwasi na bana ata aboti te mwasi naza na droit ganga po ye ntango botela ye bana oyo bakotekela richard ata ya tv ndako kiti tu na lopango bino bokomi lokolaka baya boza kaka ya bandeko na ye me bokomi na second rang amoin ke moko areconnaître bino akotisa bino na dossier d'autre part bozaka bandeko na ye me bozoka bapa boza na droit boza na privilège mais boza na mandat d'amener te tokotombokela ndako po mwasi nakomi na feve po aza mopanzi na ye eza facile ekuta mpe mwasi abeta tolo te lokona ndi privilège ya mobali namona bandeko mobali ya mobali siko avant monde na bandeko mobali nini ekokoma yango bakatesikola bango bamama na bango mama bokilo po aza mama mabe ayeba kokotie mwana na ye te en voulant trop gagner merci ya na mobali mosusu toasimisi mwasi bidja bino so bandeko na bayepesaka mwasi moza koye kopesa mosu bakozaa avant kote esprit mabe foto ana mobali na ndako ana bidja ya ngini po afiaka ngato te komona bino ya bandeko na ye comment asatisfaisanga bien mpona bandeko na nga napesaka me bandeko na ye moko so aye ndenge apesaka na mpona ozopesa bango mingi mobali apesa opesa bango $20 yo kati opesi bango 10 o mafuta ekokaki te eloko boya mwana ezangaki nasombaki yango nakobenge mbala nsima na batela ye 10 mobali akondima mpona komikitisa na motema ozokende basi ebele bakanisaka bando kosala famille mobali kanai mobali ata aza zoba azondima mpona yebi te ke azopesa mobali mayele ya kokomela epe mwasi na ye moko ekenge famille baza yanga tobela te tokokabanaka te confiance natiaki yo me namoni na famille nango totie bakali ce qui fait ata mobali nango nebande kote nesodiki a 100 pesi kote na ye 20 bapesi 15 akoloba te okomi na mwasi moko olongwe na place atiaka yo okoti na sekora akoboya yo te po alingi yo me makambo ebele okorataka oyo osaka na libala ti okokufa okamwe eleki na mopanzi vraiment pasteur John bien parlé bien expliqué je crois bien en jeune avec justement
Espérance Ngaloula, ma maman chérie, a vu vraiment clarité à l'isolo, pourquoi pas Shinoda, Jacques Kazunga, Madame Thierry, Ketia Kazunga, Pasteur John. Pourquoi secret ya mobali soka bapase ne moko boye profond tokabomelango mwasi aye kodévoile pa mwasi ezaka consommable mais mwasi soka bombeli mobali secret ekeye koarriveke mobali ayoki to mwasi aexplikango mobali me na dernière minute ememaka ya divorce ememaka ya guerre bandaka Adamu na Eva bazaka deux personnes na jardin de Adamu tellement na Eva mingi kwa linga na makasi Eva akozela biso nyonso na monde là troisième personne azalaka te katolika basi baza trop sensible mpona makambo ya bomengo mokili na kowela eloko na miso ndenge ekosaka mobali azalaka jite mpenza nabiteke nyonso bakona mibalo bazalaka jite na bamakambo kowela kokointerese tutu baza paro baya na ngambu ya basalama na mashine ya mibali mekoka bango bete banoka na madeso makambo kasi ekuta bango ete soso komo frère mobali okoyeba ye na caractère banyamati na moto baza rasi moko sosa mobali soka basosa basi ekenge salaka to afa kolala kokana kososa mobali komoni na place kokakele bamosi akoka kokufa ya kotala likolo kopesa basi lokumu ye moka zoli ajeko likoloko ete sosa komo sosa somamaka to remarquez sur le nom de conseil frère tant on a que soso le coup na c'est que mon bal avec le angara le na suke c'est parce que c'est le pas si à l'élo okota satan na bamakambo na rien à voir yana makambo susu l'église okoki koexplike mpenza te bino moko bosaarrange ataki ba okota satan na bamakambo susu etala mokili etala satan te badetu satan pikama ete soso makambo ya libala mingi bokende koluka bapase badelivre bino eza rien na kodelivre secret ya mwasi etangama te mwasi abomba mikumba ebele par rapport à mobali akoza na basi 10 so baexplike mwasi ayeba ata aza na alliance bakokata yango na modération so akorompe famille bien libala ekosonga mais mwasi ata balati alliance te ozaka na mobali tel babini boya na ndako bota mwana moko mibali misalika soki baye koyebaka ke ndenge azaka na mobali matrishaka pembeni baye koyebana po etelema ekomaka shwa mobali meme mobali akoki kondima azongisa ye famille mobali bamona mobali na bango mwana bango zoba epuis même na quartier wana sango wana sokende mato ya bato misusu epesaka desa mobali akosilanga na miso ya bato mobali akolole ye mwasi nyonso akoleka ata alati mwasi oyo aza mwasi mabe okozala na lokuma mabe koleka ata bandumba oyo basaka métier eyebana epi te soki ozokomprendre chaque calcul donc mwasi ebengami te abima na mibali ebele soki azali na engagement moko nga nakoki kopermettre mwasi atambola koluka mobali soki nano osi mobali nga nakopermettre olata nyonso kebe na kosedaka nzoto moko mibali mingi soki na mobalani te eza riske ata balangisi oko balobaka ke balongola yango te bachangeaka te mais remarke basi mingi babimaka na mibali soki babima na mibali ebele tala bango meme jeune fille meme nani okomona ngala wana oyo ezaka na bango esila ngala elatini omoni moto ya makala soki opelisi nano otie mombonda soki olongola kotia biloko tala mosiki esango ezobi ngenge tala prince na 12 heures prince ya molaili moko basoki nai moko mazwiki ezongenga soki opuse nokomonaka mazwiki ngenge basi bibakola namona jeune fille ina desalite soki omoni fille yango kutu somo asukolaka te mais tellement nayebi mibali te to mibali mpenza te soki okute na ye baperimetre fe ebouge mais fille mosusu aza mpenza alati bino mosusu otelema sikitoko ntango komi pembeni alati ne biloko ya chere mais modele omoni kaka ye debu moko bekoteli yo mais malgré aza kitoko atie bazange chere olonga ngenge na ye esila
donc ngala wana esa na oyebisa o vrai yokanga par amour naza ni koakize tozopesa tola pete tozonga na temps yango koma eza na mwasi mosusu ata botaba na 3 4 soko oza ne bachar de poule na bamoto ezopeya ayebi koconserve moto makala wana aza so ekiti moto asi makala abakisi amixi nano makala bapusele eke simantie makala donc oyeba koma mama komi na age ya likolo me makambo ya mwana moke mais eza na mwana moke mosu ya mwasi okotali makambo ya mama échange or moke fangala par rapport à mama koma mama ngali koloba mwana moke nazomami bashema yango soko comprendre nga base omoni jeune fille ebengami te bima ngala ebelebele botutu wana ekomona ngo normal ozosa $10 or akozaka ayemi omona modele na ye ekemopesala oyebaki danger makambo wana ezalaka koma na ndako oyo na mwasi boboti mwana soki kaka moko akebimaka na motu obeli ba ato sokoyi ebati na 100 mwana kobela sanga motu akendaka voyage nzela mai ayebi bato bakendaka nzela mai na voyage ena principe moko soki osomi bambisi otie bango na mai mpo chaque jour faut changer mai mpo bambisi ose bakozwa mpe molungeli tokamaka basansere topemaka libre mpo tos explication ndenge nzambe asa bambisi mpe na mai bapemaka neti biso soki yo nanga tokoti na place moko ekangama ta na voiture batongola bavitre esa mopepe na kati okopela na lobi yango wana soki moto akesoma bambisi azochangeaka bamai chaque jour soki ata toyebi te tokomi na place moko topeli ye kotake soki asali ekobo ezala mwasi to mobali soki aye ata asokola change bilamba lobi kaka soki azwi mai kaka change bambisi ebaki kokufa sensation na bambisi mpe baki moto tosali ekobo tokufa eutaka wana tomoni makambo tala mwasi aza sacré par rapport à mobali mwasi oyo akonfiaka na mobali na verité mpe mobali alingi mwasi ne na bosolo ata baza na eloko te kaka affection kozala na bomoko ya union ememaka bango babonga me mobali asaka kosala sali bobongana wana ezaka bakoma na milio te bokomona bango na miso loka bakoka te soko fize bango na ndako omonaka kimia na bango elete bato baza na mbongo mabala mingi bato mbongo ebatami a partir ya oyo tomoni bavoiture andako balokuku bavoyage mais sécurité pende ya koumela na bana nzoto ya na ndenge nzambe atiela penda naturel elongwaka omonite bamiliki mingi nzoto lia lisusu maladi landa bango mbali entre mobali to mwasi moko infiltré balata na bagi tobanga bomengo na bango ezokufi bango mate mona faute eza te mais na vérité moko akosaka moninga soki mwasi toto mobali bokobetela masote momonaka minga kochange ma mabe moko apesaki libanda tozalaka boye te bongo eza komo mwana komi boye komo tozalaka boye te komanga na komi boye ya quelque chose qui ne va pas nabi te ke nyonso mais comment babola balingi na vérité mosala sanité or porteur na mbongo apasi il faut babelaka chaque fois na biso babola tolitaka bana ndire skani bokosekanga na kiku chambre salo bana 8 mais salaire moke lokola mwasi alinganga na vérité mais na lati adensi kokozala na sengo na nga papa mobali na nga ndenge amimi nzambe mpenza sunga okoremarke na koya na biloko na miso na bino eza ntina te na moto soki botali bokokima mais ntango tokolia tokomisa nte moko na bino koma bana motu pamba bana moki amela miniki te menza kokilo okasaka nsima mwana moke basakanaka tolo polele osuka mwana kizengi wana moto atina te bana kitoko boye donc inaturel union vérité ya libala balingi na bosomi bazanga mbongo mwasi epi mobali olingi mwasi tala bango na makoki mbongo eza te mais kote kovivre okende malamu union wana ezanga siko ebele tosali bamarage ya ebelebele yango te toza na basi mibalo toza partout moko azotushe moko azokosa moninga me nakangi motu te nalobi kaka si ya quelque chose ekosimbaka te apeso bashimi lelo oyo tomoni bafoyer farfou azolapa balai menasi abongamaka makambo olobi na nga abetaki ndenge so koma mwasi oza na seva mabe na mobali oyo olingi na avoué avant likambo ntango ozondima engagement kolinga mobali nyonso ya mabe wana kata soki ozaka na mobali moko atanda opesa bambongo to kata atosana mobali moko andako osepeliso na bolingo mingi olinga oyo ya ndako sala tu okomisa ya ndako esengo mpo olingi epuis koma mobali oyo olingi na baposa nzoto osentir ye bien te soki olingi ate bien ou bien okende osignale ke toke
te oluka makambo obe l'hôpital mpe na bokoko obe nini oremonte ozonga normal comment mobali oyo olingi me na mbele tokaka esengo te oyo tika kala ndeire wi toboyi te zango moni epekisami na mwasi so baparcours mibale ebele oyo kuta mobali mosu alingi obolingi nzoka nde fute oyo akanga bando resoni omoni mosu azakazanga mbai na mbele tusukasuka ayikomisa to mobali akia congé akomobenga bato na pembeni basepelisa ye mosusu bana mobali asilani akesu na tolete osokola amisepelisa sakazotonda te batie déjà alliance omoni keba mobali nde aza na mwa privilège me pesa meli pete mais moi ça concerne moi pour moi c'est azoyamba la dernière 5 tirité attends du gouvernement makasi moko pe koleke continue keba franchement la question ça comme ya mwala conseil kana pesa keba na bimekisa melisa mate to ko bare super wow ouais na tout ça comprendre les interdit makasi na mwasi abima mibali pene soko salaka wana donc comme mobali kaka sala tout osepela na kuta chona yango moni ebele pakoma alingana mobali mobali zaina mifisi ko mobali bani ko koma na mwa shiki mwasi akomi kobima kale nyonso ondekala bandeko na ye oraki ndio kusoma na bandeko to kusomela ba sheria kala bando pesi ba mifisi na ninga ku ya kuzu so somela mobali izoba lokola nga iyamba ya yamba ah chérie na soso oh tata masi mutapesi le jongande j'ai tout fait oh batindali biso ngulu na mama yo kanti mama jongande bo faire na ferme ça pour te dala na opesa ba schéma mabalo efandia landa procédure mabala bana mingi bana mabala 6 yo mokolo balo na tade so saka na 4 bapa ya bayela comme tinda mwana mankabwe mwana mankanga kwa tata ba makila différent yo mungala makila bayanje kota ezo kata mwana njo kane comment mwana natindi loso so ninga mingi kaka fufu comment natindi mwana ali makemba mingi kaka weekend to kane fuite makila ba lube kota nika fuma sa na matango or yo bala mwasi ya mutete or fali mwana kanga mana loso proposa mutalo loso comment biso to biso mbala batalo loso mais mana kebi mana fuite ya fufu fuite ki luba chelo mwasi yo on comprend ba degré awa ozoka comment mena comment la manande lo équipe nationale moi na lingi pondu lingi Thompson John 5 bara sidi différent mutana mwana ni mama pour mobile sur tese milibanda akokosa te akozondio mwana ko tikela oyo omwani mwana na botena muswahili yo na bala omudu bato mungala be mukongo mwana ute na ba sawa swahili odike mwana oyo atabolambi fufu lokana arasa baswahili na mingi loso oyebi pesa uti merci na sina pesa original soko lambi nyonso tiela kama na tasa bondi moi moko déjà yebana soki moi ça côté le filtre yo quand tu dois moi sina yo sio mwana soki kuna zemi ya mkongo o kama nakata ndako kose kono mutuma mana tingama na fumbwa mwana mgeni fumbwa infiltré et comme moi mais l'autre avoir bataba bon masoara ba kwa musika ora ba akana kuna musika ke akosa ndonga musika na opesa ne ba biographie ya makambo ezolika na monde ba scène moko privé ke bana sukali za bana faute te mais attendre bin sera cari dentaire bin sera diabète c'est ça comme ça très bien sukali za bana faute tout le monde passe comme makambo tout le monde ça en copie tu passes mon avantage la lié quand tu dis parce que c'est bon qui balance parce que les autres sont ok faut ça vraiment quand il y a des voilà les places qui na banda na remarqué ma chaîne télé pardon servir nous a même la défense donc dans quel sens les tinga boyko pour ça et puis koyemba jubo une église na côté équipe de jeunesse na moyemba kamba telo boko na mati avec appui église na jupe succès na moyemba disque ainsi de suite mais na kati église nzambe ekomelinga roi dilanga ngai ko c'était j'ai bani si to kusuka na mwa vidéo na cette pourquoi ça batu mingi baekesa mbela nzambe babengami te akimi difficulté amoni ke kuna ezopesa ke misusu balande église na milenge so bano vérité mingi ya bafrère mpe l'église baza crédible
ma frère ebele comportement ebimi l'église motei mokambi akoyeba te ebika frère amipesa mpo mosala nzambe oza na volonté kosala eloko bakofuta na fin du mois te foza motei baya bongo bamitika nzoka yena na motambo ntango akoti na église esima bapesa responsabilité ebele afingisi ebanda bozona sente abalika kuna moni ba akusi aleka be modération en français en anglais bato tuka na fesi baser wana ser option zo modéré comme à Paris à Belgique yaka tuka ndenge sali bongo to na bana ba vérité so tala bango na sima to bapesa ba responsabilité à réunion ba fille de mon place ma kondeso pe yo zo kansa fille na mwana lukola mwasi okimise na mukila ke ne baba arrêter na mibala balabala te otinde na église manda bo mwana jeunesse akota na prévavi alanda kama melo diriri nzo nde mwana kuna na zone pese miteme mwana abeba tale beki bazo sa l'église comment yo moto benga mi l'église ça na somo likambo te comment yo frère on va passer respecter l'église yo moni l'église ebele ndeko tika te gitala on va passer autour bana bango mais ba yimosa faut ça la passer la révélation timbre na kati église au danger ça on dirait tingana oyeba ngana oyeba na pikolo pete mona j'étais dans un yo va m'appeler tena pote silika no yoka mbeke ndeko na pesa conseil ebele ba une église ba isambela nzambe mingi balandi bombe babola otocholoka bango ki ba prière ba benzo mande ba vraie prière bango ba fille na ba sœur na ba vieux ba l'église ke akena makolo akelo ko bombe basi ya via monika kate na tela nzambe asula vina nanga so vina ko bonga do banzamba mais mingi ba kena l'église ko bazo ba responsabilité ni ba confier bango pour utaka na pays moko bo biloko ava ya wasana na kombwana na lokule bala na po bato ba kena l'église mingi babola betre ka lisona na ta ya Lubumbashi ya kokanga comme le ka voyage mulai yo te Lubumbashi au mana wa poto anda sozo kanya ngolande so tanga poto bona utaka poto kutu na yao wando komisu suka boko cha semi so bimisa sanfa naso bana makamba mike français na yeko ko semi so kana be ebele yeba ka ko modéré na français oh était on okay comme ça ko ça inchi oh yo ye va parler là tala na lobite ke nyos l'église Kiyungu oya frère botikela biso toke tala tokuta na porte l'examen d'état koko kama néant boko tombokela satan tokuta kota ki to bato yaki na bino boko yeba awa toza kala te tokoma match nini ezanga final tokomi ba carte de finale matame te ete tokomi pololo bolongwe sakana okile benga ka ekoma numisa yo ekobaele yo tozaka ka tokoma ba 2025 30 tokoma ba 2050 tokopikwa match ate sili otebo ke 0-0 tiro bien goya sakana bolongwa tiro awa kana makambo nyonso sale sport bino muyi ko sale infiltrer te na makambo nzambe oleki satan na motema mabe so comprendre na base donc on sait ce qui ça comme la plus la travail du commerçant baye profit nanga comme ça commerçant na cha boutique na coin laisse ok batata na baisa ke ena change te boutique na vimba ki na kutala ko sakana te comme na muibi na rabis era sese batoni se ke ba budget eye non tete misala makamanzana bapesa ko confesse na bi bomba makamina sima toza donc ni mona mona ya eloko oyo ata funa kusala mote mama na kama tala banyama bakene église ke me bayebi nzambe makasi koleka bana ça faut comprendre les bases que bana kolanda privilège bapesa biso toya te bomba makamina na danger chaque jour bakufa tala période de kono propre bozani bolala bozanga neti makenda otuna te banda kende ke kuma ndenge ningi saka na sima kuna mimba kataka soko kufi makambo esika yo kosenga liwa te soko bomisi na nzambe te mama na de eso yo faut ça la taxi banyama kuti bayibani bakende ke église te mais bani kusona bu ndeko période de ça on peut se conseil oya pa nzambe na ndenge ya tricherie te ai yenda sala yo ayebi yo koleka yo moko yana makambo sesa na nzoto na yo okotikala koyeba ngo te tyo kosonga lola me mutaye ayebi
nazo na makambo miki keba na kozala agité to motema moto mon église avant qu'il moke no sambela kokene na makambo sute zambe na zamwana yo na ye ko bobongisanga mola suka na kota lola sikoyo kopi na yo salaka kotika ngo te sala tete sala pene koni nde sikoyo wana suka oremarke sikoyo nzela oyo ya mobikisiko etya komisa na komema vi na calcule babudget teke yo lokwa na leki na ekole kenga na kozwa te wana yo te yo nanga tobesaka nzoto estce bato tu bazo basante minei baleka biloko malonga vimomba mpo baza na sante wana bato mosusu babwata balala nzala mesimba oyo mpe balia malamu bakanisi bakowumela nzoko balongwa na vi kokende crise te na kokomisa nzambe lokwa paris fit soko beti na ntango esimi te na mpoka bimifo nzambe te nzambe ekende bikendaki abongisa nga atika nga eza kaka ye ete so comprendre meme nga nasambela nzambe te nabonga nazotombola kosambela mpa nasambela nzambe te oyo nakoma soki nani te nasambela nzambe mpo nakota lola oyo etikala ye abambeli nga miso apesanga yango mpenza oke ekende esimbaesimba te yanga nini nga te mosenga nga batya ndenga yo ndopesanga coaching mosusu koma basupporter bongi bodirige joueur oyo entraîneur abi na eke komata te suka na défense conseil ozwa te yanga nini ozala leke obongi avant etalinga te vi ndenge soki ndenge eza viki nakomaka na objectif nakomata na kamek izaka boseki nga bodouble mpo eza mbangu te soki nakomi ata 19 soki tokomi tete ça comprendre limaka na vie osala mission bakindi osala lipangoli na nga eza na bino te rashi na nga na nzambe atielanga na komonda nepali ke soki nazanga ntina na kozwa mwasi te na kobota te nakofanda kikuku asalika te ezotanga me nazaka epa na nga naza na mwasi akolinga nga na niveau na nga ata bozoseka me na matembele tokokola schéma pesaka esengo na o valeur zala lokola fumi ami na te pale comme kena zamba même atiti lekena mulai ayi bakaki na kati ya zamba biso tuni bangombe tozaka ndenge moko kwazaka na mwasi akomandaka na bana sope babimi basheri kokende kote mo baki ona pensi na suka ni papa ntinzi eye schéma yo milinga kama kotana sur la base vraiment Pasteur John il a pété écoute vraiment les jeunes garçons qui ont pris la responsabilité sur l'église pour finir pour s'abonner massivement à MK TV Pro, chaîne de référence au monde à Pasteur John. On va noter à chaque Pasteur John devient petit et ça juste pour un problème pour les que la radio soit là-bas. Pasteur John, il faut que tu la ton amour aussi. Tout le monde pandémie mondiale COVID-19. Pandémie crise mon amour. Donc na Congo toi on a déjà stressé. Donc on a déjà une crise dans le de beau temps. En rembo que ça bien. Crise na biso mental ça. Ba ko pas c'est la biso. On est est-ce que bitumbe kotimbo ko yo se fiko publicité chef du quartier moni a mukili to kuta na kuta sala tuo ko ka capacité ya nyonse benga mimi ko ba voiture musu ba komango 4x4 c'est il faut akotina poto na zelo makangama asala mabongo na Afrique to salama déjà bato 4x4 to uta na difficulté banda pour moi to kola na ene loke kolengi sindaki amwe ka ngande na CD na zabilela le focho ukokoma bato na Afrique omona mutu zo vivre mboka ni na mutu zo vivre sala kate mazana mwasi na bana pa futila exactly kaka na RDC mais baba challenge au moins epé ana ndako futa pe mbongo bien pesa à l'aise soko moni makambo sala kana ndako ebala ni te mais so vivre ndenge ni wana déjà maman na kawe le kitu donc pona nga pour vivre des choix nzana kolenga kate pona lobi corona ye wana ba crise ye oui et simba te ngana tala kapasi na ça problème
na comme objectif c'est na longo et bébé tangama na longo te na ngamo na provoquer pour longo na mukili mais na longwa ke nzamba tali te mission na isuki awa de na longo soki te na kobima ona sepeli si bino mais panza na lingami te faut mener ce pays sans mais pas na bino bo na bino nga joueur oyo ba sepela kana te ba supporter soko te sepeli na yasi saka match te asili saka Ogo Chabi na match, au bêti tout le même deuxième temps babisi yo. Na rosa foutel ba cholinga meti na match na suka na CDC. C'est ça. Comment nga locataire na sombanda coûter na cette banque malonga te na komi paka par rapport à mutache ba budget belé ba million mais balongo de avant. Chabi obima. C'est intitulé faute na ngate coach à libinga. Non c'est ça match. Très bien, tellement bon pour la yo parce que John vraiment et le lobby ça très profond. Joueur au bino bofinga ka fouteur soki coach bengalingi bomona ngona match belé à Léopard donc o biso to benga fo jogo coach abi yende avec ces 3 matchs ata to za disqualifié yende donc eloko pena la kanyango donc yo pe nyengo fandi na ndako yebaka kolingano te o sepelisa mukili sepelisa ka nzamba lola po yende coach ya mato yende mtasaka selection yende mtasaka casting koso ya cheo na terrain ata ba ochao boy ba tuyo changement a olingo kufa na terrain donc veut dire tolia pété koti parce que John Mado peut sa mbote na baïmana na pesa mbote na monde vraiment na bino tout fort moi les assurés quand tu fais 75 810 allez là tout fort vraiment monde entier partout ça je vous aime je lui donne une gros ici comment William Nona papa na c'est base victoire Déborah Manana Mumela j'ai dû le cerveau allez là tout fort vraiment vertigo papa na Chao Mumela na entraînement parce que on a coupé ça mais c'est mode de couper dingue sur le nord sinon ça fait la double nationalité Marco Boassi Mumela Madikalo kitoko na pesi mabote belé na pesi mbote na yemoko Amina Makamba des États-Unis ça soulier de connaître propre mimia iko na félicite na pesi mbote na connaître propre bicho Yuma na New Jersey na masi des États-Unis vraiment na le babino tout fort na ce sont les chefs qui ça petit ça tata et consul honoré de l'Ukraine au Congo Faustin Gobé ya Mumela na pesi mbote ba tout ko tra yemoko pende konanga ba buka sa ba mbote belé cameraman abiso nani je suis bambote belé na assistant J Chancy bambote belé bino vraiment na staff tout na moni wa bayaka to la pété base vraiment na lela bino tout oh nyoso boza partout na monde bo s'abonner massivement na chaîne abiso MK TV Pro bo s'abonner massivement vraiment to la pété bino na ba chaque fois moninga na leki na ngamu tout rôle na ngeza ya 0 ba kontaka 1 2 3 4 5 6 7 8 9 sur ba tabani 0 na ba 1 baza famille mais era ko senga likamu ba benga na ba 0 kwa sangati dina mais so no senga mbongo fo cha ba 0 non na si na ba ta chiffre na oki kilo vraiment ça ne finit pour aujourd'hui donc tu connais vraiment dans ce cas ezalaki tolia pasteur John il biso atei biso vraiment moi je préfère que en matière pasteur John mini koleka bato baela biso marché 5 oh nini boye bible belé ozote ya biso na bible mais ozote ya nini ozotanga bible mais ozotanga nini tolia pété pasteur John vraiment j'espère très bien Madika le boss tu es flatté j'espère bien que Patrick Kalongo et pourquoi pas Déborah Luko qui me va la motema ya bibinze les samba en concert Kapimbo motema ya Ricky service papa na ngai pourquoi pas Angèle Kalanga et Angèle Mboui et Bijou Kalanga ma tante Marcel Nzengu Manicho Odia et là je tiens à remercier Robert Mouscator Ismaël Bodi qui sont vraiment partout place vous allez vraiment et que vous avez vraiment branché pourquoi pas Mama Tita Katumba Mama Tita
ma maman MDCC, la France, vraiment je vous salue, merci pour la soutien à Bino, mère Eve, mère Santa, et je tiens vraiment à vous remercier, hein, maman Tita, et sa mère Eve, maman Santa, je suis toujours à l'attente, c'est ma femme Oignon, c'est mon premier temps qui va, je sais que bientôt là, vous regardez ça, mère Eve, ma maman MDCC, la Katia France. Là, je tiens vraiment à vous saluer. Papa, maman Mado Kalala, les États-Unis, là, je tiens à remercier l'Allemagne, maman Mado Kalala, l'Allemagne, les autres. J'ai vu que tout le monde a souka, on a mis les tapons, cassés, surtout les alas, Cholo et Boya. Là, je tiens à vous dire, bye bye.